Bana Keni, bana Brazza, mokili mobimba, topesi bino mbote. Nakanisi boyebi oyo aza liboso na bino, la reine Mbilia la belle. La reine Mbilia la belle aza grand artiste. Boyebi ye na masolo ya art, sikoyo na ye okota na masolo d'amour, histoire love. Bandeko na ngai, nakanisi ntango toya mpo na histoire love. Love eza nini? Presque ebele bayebaka love te. Na moi ya lelo okomona mwasi aza na mobali na ye, mwasi ayebi ke nazokende epa molongani na nga, mwasi azoparvenir kokende abrosaka na ye minu te. Donc azobrose minu te, aza pembeni ya mobali na ye. Mobali, omona mobali azali afandi pembeni, azo se sentir mal à l'aise. En tout cas toye kocorriger ba fautes, toye kobongisa mabala. Donc toye vraiment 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 mpona eloko wana. Eloko yango eza nini? Eloko wana babongisa yango, eloko wana basukola yango, eloko wana eza nde elengelenge. En tout cas naseki ntango naokanga naokoka te, ezosengaka fona lâche. Mibali soki toyebi mpe kote na bino bapapa, oyebi ke ozoli ye epai ya mama, bongisa nzoto na yo, bongisa bopikiliki bwa yo bwa bokulwa nzoto. Ozoya epai ya mama, oyebi ke nazalaka na nga faible, ozoya epai mama na, na faible na yo. Donc bolingo ezosimbaka te. En tout cas tobalana te, oza numero na nga te, sala to oyeba ndenge nini ya kobongisa nzoto na nga ntango nazokende epa mobali na nga, ntango nazokende epai ya mwasi na nga, nazala bien. Omona mwasi ya libala aza na kati ya ndako, mwasi ya libala ayebi mosala mbetu te. Mbetu oyo batiela biso eza biloko ya kolia, biloko eleki biloko nyonso toliaka, neti bapondu, basoso, bathomson, baloso. Kuna nde eza final ya makambo, eloko oyo final ya makambo. Na kamwaka bafille mosusu, okomona papa ye pembeni na ye na biloko ya suka, fille okoka te, fille atikala ebembe, fille abujaka te, ye azelaka kaka bapese mbo. Papa na ngai, mama na ngai, esimba esimba te, ekosimba te. Yango ozomona ya libanda baokota na kati, ya kati baobima libanda, parce que ezosimba te. Ebongo nga sikoyo soki nazwi nanga mobala bongo, boyebisa nga nosani nakobloke bloke kadena, nakokanga ye mpo bosala elomo te. Nayebi ke naki epa mobali na nga, namemi camarade na nga, camarade na nga nati kano koleka nga moko kolo mobali. Yebisa nga sikoyo, ntango camarade na nga nati kano, nga mona nanga propre te. Bon, namemi epa jotar na nga, jotar na chéri na nga mo basalite ebele ebele boye. Camarade na ye aleki ye banda lelo ti lobi. Ntango nga na kose déplacer, nakende kose soulager, apesani mamero. Après plus tard naye koyeba na nsima ke camarade nanga abima na jo nanga. Faute ya nani? Omoni bino moko a oya akoma bamama kulutu bantior, eya akoma batata mwasi oyo bapapa kulutu. Mitala naza ndeni, mimona naza ndeni. Omona moninga mosusu aza miswe na makambo na ye, mobali ayeka pembeni boye akangi bloc cadena. Yo okomi kolela na baprière, okomi kokota baveye, okomi okende na baretraite. Pourquoi? Mitala, ndoki ya vie eza kaka yo moko. Donc ndoki ya vie eza yo moko. Ngai te, nga kosala erreur te. Nga ntango babenga nga label belle ya nyonso, miliki na miliki, sukali na sukali, tokomjaka bafaute, tolongolaka nyonso ya mabe, tokomisa yango malamu. Ntango mwasi aolokota na se, aomatisa likolo. Mobali ntango aokenda bi te, mwasi na nga mwana nga akokaka te, nakozwele mbanda te. Pourquoi mobali aotatola pembeni ya baami na ye? En tout cas mwasi na nga na soki naza na ye vraiment ne se sentaka à l'aise ata na mbetu. Omonake mwasi kamulango eza kaka ya obinela biso batia na mwana kotelema kobalola lokete kotelema eza différent na ya mbetu. Omona motu banda alalaki ekeko bina, olinga obina te, caresse mobali olinga ocaresse mobali te, système mobali olinga système mobali te, mobali aloba no bolingi te, mobali azosa bolingi te. Mama, ata oza kitoko ya bakitoko, ata oza dona belge, ata oza sirène, ata oza mami wata, soki nde mosala na te, okozala na bambanda. Omona bato bandoloba ndeni mwa mwasi oyo kitoko kitoko makasi boye, mobali nabima libanda mpo ya nini? Eloko oyo, eloko nde esisa makambo nyonso, eloko nde epesaka bapoint. Ozomona bandeko na nga basi, toyeba kose soigner, toyeba ndenge nini nazobima, nazokende epai ya mobali na nga. Mobali na nga, ata balobi ke mobali aza na basi 10, toyebaka ke suka koma ebandeli. Pourquoi suka koma ebandeli? Azoyeba ndenge nini ke nde nazokende mpa mobali na nga, naosala ba jete. Eza match Vita Iman, eza match Renaissance, eza match nani organi. Nga nazwi mobali na nga, namemi ye na likolo, natika ya bouger, esimba te. Ekosimba ata mokie te. Bandeko oyo asepeli na masolo na biso oyo ya love, toye nde kocorriger, toye nde kobongisa, toye nde kosoigne place biloko ya mike mike ezalaki. Bandeko na nga basi tobongisa, bandeko na nga mibali tobongisa. Yo mobali ozoya kaka mbang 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 mbang, ovandi na chéri na yo, ozoyela koembrasser minu no solo, omona mwasi bande bande kotika elingi mpe mpo na nini mwasi azosala bongo? Azo se sentir aza mal à l'aise. Opolapola na yo, otombola lipeka boye solo, opolapola na yo, balongola odekale boye solo, opolapola na yo, oseka boye minu jaune, mais oza na chéri no boye, vrai chéri, elongi no mpe Nzambe apambola ngo na baboga, oyebi ndenge nini ya kotia propre te. Mwasi aza na mposa embrasser mobali na ye, amoni lèvre mobali eza rose kitoko mpe makasi, atala mobali boye monoko ezobimisa solo afulu, mais esimba te papa, ekosimba te. Bobongiselaka biso, biso mpe tobongiselaka bino mpo makambo ekoma malamu. Tomona presque ebele lelo bakoma mibali mibale misato ebele. Pourquoi? Azoluka bachoix na ye, ntango azoluka bachoix na ye azozwa yango te. Pourquoi azozwa yango te? Mobali omonaka ku moko, omemi mwasi na hotel, ofuti mbongo mpe ebele, oleisi mwasi, omelisi mwasi, ekomi na ntango moko boye mobali kota okota te, kota ozokota te. Mai otala mobali boye ngamba, mobali kitoko mpe wapi, kota okota te. Okoti, Nzambe mpe asungi yo ndenge Nzambe azalaka nde na bamawa na ye, asungi yo mpe okoti bando mamulaka moko wana kao tilobi. Nga mwasi na verse na nga te, yebisanga na ata yo moko papa na nga vraiment, est ce que boye vraiment eza malamu na Congo nde tozovivre? Na Congo nde tozovivre, kindumba ekomi ebele, mibali par-ci par-là, basi par-ci par-là, au juste eza nini? Tosala nini? Ya libanda bazo ya libanda baokota na bandako, ya bandako baobima libanda, au juste tokende wapi? Eza Nzambe nde moto atinda biso tolingana biso mo te. Nzambe atinda biso tolingana, atinda Adam na Ève balingana, nde biso mpe lelo toza tozolingana. Multipliez-vous, sikoyo multipliez-vous na biso na mibali nini toza na bango, na basi nini toza na bango. Mwasi obongisa caleçon sous-vêtement na yo te, mobali obongisa décalé na yo te. Mobali ozotambola na mwasi, ozomonaka mwasi aza bizarre, ozo yebisa mwasi vérité: mama, boye te, ngai nalingi parence na yo, nayebi te ndenge parence no etrompanga. Zala propre ntina kati. Omona mwasi aza na mobali na mbeto, bandeko na ngai, mwasi atandami boye, mobali na akoti te, bandi osenye déjà mai, oza zeizei, oza misili, odongodongo. Pourquoi mwasi ozoza zeizei, ozozala misili, makelele ani bandolelaka tikotiko na mwasi na bomwasi oa mwasi te? En tout cas wana vraiment ozwi zéro. Mwasi alela alelaka na se te, mwasi asenga asengaka te, mwasi azalaka dongodongo te, mwasi azalaka misili te. Mwasi akomaka dongodongo na momo azoke kobota, wana c'est normal mpo mwana bima bien. Mais normalement ka nde naza boye, naza misili, nazala dongodongo, mais bazwelanga mobali mosusu, bazwela mobali mosusu kitoko nanga, bamona na habillement nanga, parence nanga ezotrompe nango bato na kati kuna, zéro, esala sens te. En tout cas toyeba nini, ndenge nini tozali na histoire love na biso oyo, toyeba ndenge nini tozali, ndenge nini tobandolata. Ntango okepa chéri na yo, nini na bandosala so nengaki nabongama, bongama, nabongamaka wana mpe nabike nakende bitumba na alonga. Yo ozokende mpa mobali, okomi pembeni na mobali, elongi nyonso ozokangi, mobali otuna nini nayo, ozwa mbongo ya meshe. Mama, ezala bongo te, ezala bongo te. Otala mobali no na misu nini, olobela mobali no na voi nini, osimba mobali no nde nini? Mobali ya mama na yo te, mobali ya tata na yo te, mobali ya ndeko no te. Ntango okende pa mobali, yebake nakepa mobali, mobali ntango azonga asentir ke oui, vraiment nazalai na mwasi. En tout cas nakanga ntango nakokaki te, yango nalashaki parce que nazalai na mwasi. Yo mwasi okepa mobali, mobali ntango amoni yo azoyebisa baleki na ye, boloba naza te. Mama, soki okomi na baniveau wana, mituna mpo na nini mobali na nga azokimakima nga. Mituna ezalaka te, ndeko na nga mwasi, ezalaka te. Boyeba ndenge nini ya kobongisa nzoto. Nzambe apesa biso kitoko, Nzambe apesa biso nyonso eza ya biso ya basi. Nzambe apesa biso puissance wana na ngomba Golgota. Alobi napesi bokonzi epai ya basi, ale bozwa, bodomine mibali nyonso. Puissance wana eza na maboko na biso. Sikoyo mwasi, puissance notiango wapi? Puissance wana otiango wapi? Hein? En tout cas vraiment napesi bino nyonso merci. Donc bosabone ndenge toza ana histoire donc nalobi yango makasi, bosabone na yango, bonéglige yango te. Donc chaîne oyo bomoni oyo, numero oyo eza liboso wana, bobenga yango, toza mpona bino. Oyo eza nango ka avant goût, tokokota vraiment na kati ya makambo yango. Donc bosabone, en tout cas nazo koinsiste nango, s'il te plaît, bosabone nango, esala biso mpe bien. Tozokonge bafoti biso awa, toza bichirurgie, tolongola nyonso ya mabe esika foti ezali, totia très bien, tozotia très bien. Chaîne na bino bolingaka yango oyo, chaîne na bino bolingaka yango oyo, nini na bino nyonso yango. Talaka ndenge tozali mpo na bino. Histoire love na bino ebandi. En tout cas napesi papa na nga excellence, mobali kitoko, en tout cas napesi ye mbote mpe bamerci ya trop. En plus naye kopesa mama na nga Louise Bopondela, mama na ya Nisha Basele, la belle Nisha Basele, place ozali, losako mama. En tout cas naye kopesa famille na nga Lianza mbote, naye kopesa barelation nyonso oyo bana na nga nyonso ya art, napesi bino mbote. En tout cas nalingaka bino ya trop. À suivre, merci. Pema.